Mbote bandeko fidèle abonné na biso olingaka kolanda biso na tout moment et biso pe tolinga bino mingi yango ba service to sala ba sacrifice to sala ezali pona ko memela bino ba image ba projet obo kozala nango lobi yango toye awa na village Menkao na quartier Imbia awa pembeni ya péage kozwela bino susu ba image ya mapango eza na kati ya kotekama awa toza na mapango ya 20/20 paysage ya kitoko mabele eza plat voilà yango toye na ntango oyo ya pokwa mpenza mpona kozwa babilili oyo eke bandeko nyonso oyo baza na besoin ya kosomba mapango kosomba 20/20 olingo somba 20/40 olingo somba 40/40 tala okazo yango epesameli bino tonyati na biso tracteur etamboli kolo mabele atambwisi tracteur tokati donc yango mabele ekatami toza na 20/20 eza na kati ya kotekama soit cash soit ozwi en crédit soki olingi ozwa yango en crédit opesa biso 2500 okoavance biso ndambo ya mbongo $500 alors 2000 oyo ekotikala okopesa ndambu na échéance ya 6 mois voilà mais so olingi osomba yango cash nde ezali na $2000 yango occasion eza na kati ya kopesa mele na bandeko nyonso oyo baza na besoin baza na bosenga ya kotonga boza na baprojet ya minene minene bobenga biso na plus 243 90 40 90 121 toza na commune ya Maluku na village ya Menkao quartier Imbia pembeni ya péage ozomona toza pe mosika te na national numéro 1 mabele eza très bien eza plat tande bomonela yango ndenge tracteur etamboli oye kaka bamaso badame eza te na accident moko te otongi kolo na yango aza na mikanda na ye nyonso complet sans problème oye tolakisi yo mikanda sifu overifie overifie c'est votre droit après okoti mbala mwana misala aussitôt soki osombi yango meme en crédit totie mpenza barrière te mais bapesi yo ndingisa ya kobanda misala na yo soki olingi otonga olingi osala baactivité na yo nyonso kaka na mwa avance na oyo okopesa yango bapesi yo occasion ya kosala baactivité nyonso ndenge olingi voilà LK immobilier sur le terrain aye kozwela bino baimage oyo atinda yango na mokili mobimba na baabonné na ye oyo baza na mboka afrique baza na mboka libanda mopaya obenga biso na plus 243 90 40 90 121 mabele epesameli okasion epesameli motu nyonso boprofite libaku oyo boprofite okasion oyo bobomba mabele na bino na mbongo na bino na mabele oyo ezali na kotekama mabele epolaka te etolaka te nzoka ezali investissement ya monene obenga biso boezite te obengi mbongo kopesa epa na biso te biso toza bacourtier immobilier mabele eza ya biso te mokolo mabele azali biso mosala na biso ezalika kokutisa yo na mokolo mabele tozali bafacilitateur entre yo mosombi na moteki toye okutani biso tozala kola batemoin okutani na moteki osololi otali procédure ndenge nini bobanda kopesela bambongo opesi azwi mbongo yo omoni ye omoni esika avandi osinye mikanda biso pe totie mongolo tena biso lokola batemoin voilà role na biso yango wana okotinda mbongo na nzela na biso te okotinda mbongo epai ya ndeko na yo oyo oyebi ya swire ya confiance oyo azali awa oyo akoki koya na mbongo mpo aya koverse awa mais soki osepeli na mabele obengi biso tokokita na elongo pour la première fois aye aétudie terrain amoni terrain azweli yo image exactement ezalaka image kaka ndenge tozolakisa oyo eza teke topesi image mosusu tomemi bino place mosusu bongo tosalaka te toya naye kaka baimage ozomona paysage oyo ozomona yango mpe ndeko yo okotinda akozongisa barestituelo yango ntango akorestituelo baimage wana omoni a ya solo elka immobilier biloko atindele biso yango otere mpe yango oyo okosepela nango alors bokoti na discussion na mokolo nango kotala modalité ya kosomba mabele nde okozwa yango na possession merci merci merci.
Ok. Awa, la commune à Maloko, la village à Menka au quartier Imbia, non loin il y a National numéro 1, non loin il y a route et la présidence, Oezo Kenena Kingakati. Ok. Nzela entrée Ezali, place Boza comment la voiture est vendue wana. Ezali Nzela Moutouka, soit ok, tout droit, côté voiture et Tchelongi. Qui est la route la principale, où est-ce que nous la présidence, nous la Kingakati, soit côté ou tchikuna côté de côté, où est-ce que nous sommes la nationale numéro 1. Voilà, tu as commis la souka ya reportage na biso. Pour la souki sa trobi, ma belle Zaliawa, na commune ya Maloko, na Menkao, na village ya Imbia, 20 sur 20, 2000 dollars cash, 2500 crédits, ou avancé 500 dollars, suite au bandit pesa na tranche, échéance Zalia, durée Zalia 6 mois. Maintenant, aux futa, aux huit possessions, ma belle, aux huit mikanda. Dans le bon goyo, on peut ça, on peut ça, on peut ça, fiche parcellaire, ma camounion, sur ça, sur ma compte, na yote, et, quand on m'a bien aimé, moutou, à quoi ça, les lois, pétion. Voilà, libako, on peut ça, mais les moutou, n'y ont so, au bien, la piste 243-90-40-90-121. Ma belle, Zaki Toko, au bien, la piste, ben, la piste, tout ça, disponible, on quitte la bine pour vous, ma belle, oui. Merci, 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 merci beaucoup. Nzambe, à Zalanabino.